Bonsoir, bandeau de Balendiba Congo Kongo, Nape Bansombo, Bomboko, Tessa Bino la voix de Kivu, la voix de Sangoi toujours au service du peuple. Bandeau Nangai, heure au Tuzali vingt heures de l'est, euh, er donc dix-neuf er heures de Kichessa. Naye pour bino na Sabino haut au plateau du territoire de Fiziuvira et Mwenga, présentement dans le euh, Nandengue, comment la situation habite au Bazo Koleka depuis l'Obina Bisakibino Keno? Il y avait des attaques qui ont été signalées dans les secteurs de Tanganyika, de, de Lulengue plutôt, euh, dans les territoires de Fizi, Les Rwandais, ils sont venus attaquer les villages comme Bikalakala, Natolongue et autres. Bazaki n'a intention de faire ça, la massacre pour la ma population congolaise. Alors, Bande Konangaï, Lelo Lissou, pourquoi Rwandais, Bazo Nakilissou, Zaki attaque, Zaki dirigé un colonel déserteur aussi au Yotozo Kobenga comme bon aïe mitabou à tout cas au déserté il n'y a même pas tous quatre mois à autaki na katia fardesse il était un colonel aussi au sein de ces fardesse alors mitabou n'est à diriger qui bite au l'eau

osi dansete reunio yavei osi mensier gade mokiza ete dansete reunio oyo esalakioyo mensieu makanika asalaki na kati ya minembwe alor bitey makanika na kati ya reunio nango alobi nini makanika ayaki komona bazaa banya rwanda kopesa bango eon eh, ay kopesa bango aktualité ya ndenge makambo ezkotambolandenge bitumbaezkotambola na kati ya nord kiv oyo moyo aokobengam oyobakongola bazakotelema chaque jour kodenonce koma barwanda az koagrese onoo akanika yaki komoana baie na bango koexplike bango koma ndeko na bango barand baza kopuse boye bango pe batelema a akaia alobai ayebisaki bango eno pour koka bitumba ngo epi koyamba ndenge emventora koya kuna don

mai te ka, na kati ya mboka oyo ilfo tosala tout pourke todeloge maimai na kati ya mboka oyo alor makanika ayebisi bango bongo ayebisi bango keno basala tou moto na moto abimisa u oudx garço po batala kamba korenforce bitumba na kati yaoo emoye platea epui makanika ayebisi bango keno balobin na bango eza deja bien toutoyo e dej pres akishasa mpona kobanda kolobela bango ntango bakobanda bitumba donc tout ed bre akine bana akine kuna bozala vigila mikolo oyo bakomoniade conférence e outre hose de banyarwanda eyo kosalama na kati ya mboka ya kishasa alor bavie ya banyarwanda bayebisi makanikake azela nano klasi ekangama donc le d de, aout ded de, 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 juillet an soki balekisama esili nde bakotindela ye ba, bagene oyo bakokende koede ye kobunda na bakongolei no, po babengana bakongolei na kati ya mabele ya bakongole alor apres makambo wana nde makanika autaki aye sikoyo koprepare bataki oyo esalamaki lobi na oyo ataki esalami lelo tokee na kati ya makambo kaka ya infiltration bakongole tobizobisa so, bino shaque jour kee nosomme telema tres infiltr lar ugevdi egeneral ya fardes oyo bazai kobenga david rugai aza rwande azanani alar ugevudi aza na conge akei na kigali donc aazaki ki komanda na komanda secter so, so komanda soki eh, komanda tobinga ba regionazaki komanda region aza, aza komanda region na kati ya province ya kasai central kuna soi kasai central mis awa naza koyebisa bino boyekombo naye david rouga ndenge naza koyebisa bino atl aza na conge na rwanda akosi kot oyo keno akendaki goma lnepas agoma no service basircule vile mobimba agoma baye kokuta selobanformai tozwi balobi keno aza na rwanda kotala famie na ye géneral david ruga donbandeko naye tu aza na rwanda ndenge nazkoyebisa bino aza gneral na kati ya arme ya rdc omaexplie soi disant général au sein de frdc na cate a tension a boe entre congo et le rwanda mais a se retrouver na rwanda hein? bandeko informatio yo naokende kodevelope ango makasi lobi nde tokozala na ainformatio nyonso na koyela bino yango meme esika azali tokoki koloba yango na kati ya mboka rwanda wapiak azali nini azali azotambola ndengeiniybinoe nra d rdfadc akeion nakati ya mboka rwanda kombo na ye david rua merci mingi bandeko bazana biso eza la voi de i la vo de sanv toujour servie du peuple niena biso a telefone eza wana Ils appellent ça 43 85 88 083 30. Ils la voix de Kivu 45 gmail.com. Merci.